eloko mokimomba bayeba koya mutu eza yo nanga te bacha yo kocha nzoto za nango nzambe mutapesa soki yo moko memi na ndenga buzoba ekokomisa na faillite okoseli nzambe makambo longoli yo noki kokufa pe noki nyonso ezaka lisuma te mosusu nzambe moko atali te soki otika eloko beba longo ava po ya kopema na bato magablo bapostile baporte parole bapostile jogo moko azwa ata coupe te apostile opesa coupe tika ta bandai na bakakoko bapostile bapesa médaille yo postile ochaka bimoko pene bande tokumisa me topola match yango opostile ngaye bino bozo bo manzoto na kopusa mutaki noza 21000 yo moko tongo tipo kozolanda mutongo lokola ya 10000 francs na 10000 francs ozeke no sunga muninga lokola yo paso $21000 na parlement orocha longi na musala kopi ne mato zotala muninga tango ko yinda bazonginda koleka biso mutatindika kiye yo bitindika tindika. Ouais, moi fidèle abonné de Aloe TV. C'est toujours votre émission Sekele, une émission qui vous est présentée par votre humble serviteur Emmanuel Mabaya, l'artiste chroniqueur. Neto Ib Sarabino te explique Rabino la ratie émission Sekele, tous allons ba découvert tellement ébélé. Et dengue bossé ngarabi sur le barakino ba préoccupation ba suggestion za Rabino. Tout le barakino n'hésitez pas de nous appeler au numéro qui vous est affiché par votre téléphone. Donc ils ont très facile au bengi biso pesi suggestion au lobby posta na yo donc Sekele rosa la posta na yo. Donc c'est pour cela, aujourd'hui, tellement beau dire là qui trop que Emmanuel Mabaya, l'artiste chroniqueur, il a invité Moroboui. Donc, invitons là, tout le comme on a été, tout le monde découvrir hier, après. Au Sénégal, il a invité Moroboui. En tout cas, invitons là, tout le monde qui peut qui peut tout yambaye, tout ça naïe. Nzambe aza vraiment ngolu à disposer temps, les lots tout ça naïe, tout rezanaïe, tout resolanaïe, tout mec un peu betali solo, tout Toyoka oyo nini yango abombela kibiso mukolo ya lelo. Sans plus tarder, pour ne pas vraiment être égoïste, être trop reconnaissant, je vais être reconnaissant beaucoup plus à la coordonnatrice de notre chaîne Aloe TV. Je vous salue, maman Alomelo Lokoto Hélène, Aloe TV, Aloe TV Babi, Aloe TV dans Bogonayo. Sans plus tarder, RK, Balobi, RK là où tu es, donc Kambale, donc tous ensemble. Sans plus tarder, et derrière la caméra, je vois bien mon réalisateur, Dani Welo réalisateur, donc Dani Welo, tous ensemble. Kajé Nakweti, mon artiste préféré, je suis toujours là pour vous servir. Merci beaucoup. Sans plus tarder, pour Toki Makima Mingi Simayangonga, tout le réalisateur Nabiso Sokazo sur Nabiso Pena Langage Moko, Ako Fungue Labiso déjà. Pour te inviter Nabiso Oyo Bosenga Kiwana, ceux qui eza Penzanani. Boyebi que Bosenga qui est. Mais na bande o mususu o pe baza ki diba to tikino ki diba momuke tant to fungola bo comprendre ce qui to yambeli bino lelo nani. Merci beaucoup mon réalisateur Dani Welo. Ouais, merci beaucoup Tozongi Bongo na émission na biso Sekele. En tant que senga na bino vraiment merci nde bozaba abonné ya Aloe TV parce que na kati Aloe TV to seki bino ke boko sepela boko zabiloko o nan bozwate. Donc, même si vous m'avez invité à Bisso, vous avez déjà, mais oh, il y a solo dans la émission, monsieur César, oh, solo, il y a Aloe TV, donc, c'est un peu spécial, quoi. Donc, directement, au monde déjà, ceux qui sont invités, vous savez dans la bande, parce que vous savez déjà, dans ma batoli à pété, oh, après Sarabiso, et Zali Bongo, pasteur John Azamutu, oh, a présenté, parce qu'il y a vraiment tellement ébélé, poteau partout, en tout cas, Aza vraiment très reconnu. Pasteur John, Motinayo. Mbote, mon frère. Bonne santé. Très bien par la grâce. Pasteur Johnny, santé Zalara, bien, bien raté. Bon, au moins, il a tout ça positif. Quand il a kabela batimi susuko ou mais la pimela bango bomengo. Après ça, monsieur de chance à Rongine, ma pimela bango santa mala, ya mala. Na musika to so bangé na mbong mais mo na mbong asa na ngwelo côté sopi hôpital. Vous comprenez? So côté na ngamba kinela santé seulement grâce. Na sambela te pona senga bomengo. Na sambela ponza mbaza malamu. Na senga ka protéger nga tim ko na kolongwa mena ko ba poso yali alingi. N'est-ce pas ça comprendre? On comprend très bien. Même nangeza wana. Donc yango moni na se prendre nzambe makasika pona monaka. Oui. Tina zo koma tongo lelo et l'équipe bomengo tu na kozwa. Bomengo c'est fort courage nga na koluka. Limite na ko kokisande limite ko pesa mela nga. O etalinga te na ko chango misu te na ko inape mutalikinga na mbongo te. Makoki na makoki selo limite. Zamba bakenda ka réunion fruit malula nzo kuté pa lekena munene mutu na libala na ye. Kitoko. Pasteur John, en tout cas là yo vraiment tous à toujours na sekoto segaka na habité sur émission to kama ndenge ni po déjà Pasteur John ko bomba biso déjà na bandeli émission Pasteur John.
Tout ça, bon, la période, il y a des festivités, tout le monde à la fin de l'année, tout ça, qu'on a en Sika. Mingi ba sepela ka bonne année, mais mingi misusu ba ba regrettera parce que tant a fêté bonne année, azo ke na obaksa mbula mo lukuna ba mbula na ye. Bonne année tant tu fêtera bonne année, pas na yo, ezala ka sengoto, ezala ka mo kanda mo poso ke na kokufa. Bon, bonne année pas nanga, ezana ngo bien pour na kokisi mvula selo ba danger leki na bimi sain sauf. Mais na sepela ka te, na kokolisa ka mvula mbangu po danger za liboso liwezo ya. Na banga ka liwa te mais zakande préparer aux ananzambe akora malonga po mukolo kendo za la à l'aise. Tant au moni batu mingi baboy kokota na banzela mabe po ba briller beta pa vie bandi ba tamba na ko tchola mamena va normal bazo banga bomengo to ba banga batute bazo banga nde suka lobi danger za wa wapi ona zo so clair yango moni ngana likwa limite na vie na ngana ke na limite ona za yoko ndeko kanga bien eloko mokimomba bayeba ko ya mutu eza yo nangate ba cha yoko cha nzoto za ngonze memtapesa soki yo moko memi ona ndenga buzoba ekokomisa na faillite ko selenza makamka longoli no noki kokufa pe noki nyose saka lisuma te mususu nzambe moko atali te soko tika loko beba longo afa po ya kopema mususu nzambe kotala te o soki na longola afa eza danger pona na bongisi makambo na ye te na tika ye tia ko changer sima zo azonga mususu komona bakabele makambo mabe makasi makufa te me bayina ye batu nyonso mususu babetele maboko mutu malamu malongwa no noki. Très bien, pasteur. Yango moni faut ba na vie koto zo seka tanto côté malamu bata mimi na mise bino ya malonga te oko seka mtu msuti na tena lipape kata na triconjo anda za l'aise ko le confirme to so banga matama mal à l'aise et là na zo betelo ba schéma oko mona mtake ba poto di faut quand ça que faji pata la poto nzo kenda kotala maladie santé komi wapi ngana ke mboka bochelo nzo na mboka na za na fantasy manyoko peto nganto na umela. Toli a pété. T'es ton nom comprendre pasteur. On a personne qui piste clair à vie. Yango monde ko zala ka champion ko se kalika mbuta va so maintenant le komi te. Tala tout ne bandi. Ba chabi ne bandi la match balongola Vares ba kanse ba pila 1-0 donc on a suka ba pola 3-1. Oui pasteur, tu entends yoka. Ezo kota. Ndabi ne bandi. C'est pas la coup. Ngenda mi-temps 0 stade ba yemba ke ba pila biso. Na suka ba pola 3-1. Avantage c'est aussi ça makambuté. Désavantage c'est ça qu'on raté. Bah ça va tout bien. Tout le monde a une famille défavorisée. Aya loko abibamba. Ce qu'on talifi n'est parcours manka. Kolina H mbongo ezate. Batutu ba checker ba bite zoba ye. Oya ko tala batu bakimi. Or demi-finale finale batami nanzambe. Changement de fréquence. Ezo ya pasteur. Avec telo ba histoire vraie. Keba na muto azobela te azana santé mazana difficulté. Kokata motema eza makamanzambe mais ko bela eza no changement soki mutabela soko kamia ke garage kufite me moteur ezu en panne so comprendre nazo comprendre pasteur. Très bien kama tu bakena en panne na vie kolata mabe kola na litoko tala je pousse na ezu en panne na mission moko ntoko lesi esili kintswami na vie ba betelo sango ebele batonga bandako baleka na chikite yana badom sunzamba che bimaka na suka. Yana mtu mso sama kama minene na vita ngo sabe experience maele akole akoyo mukolo nyosa mone komi buzo batanga ko fanta vie calme lipamboli eye mususu nzamba ko lection na formation kwa teza kwa soda faut que de guerre faut les entraînement makasi et là akemba ka trop madayakate na ba famille to bimasumba na ngana ba wolola eti ba chola yemoko patal bifi na ngesu esuki courage challenger akausa soni loko elamba na singa babiso to chola mato seka manzela ko lekaka wana nakende wa bale oye koya ya nalungo chapeau na bois koya kumona ngamo amoni kopa ngo toke ya baby na bongi nde pona ko mi courage bate ayo fie na fungolo ba brevi ezo ko ta pasteur ba pise zo ya nazo pesa mutu to zo kanga shema ko tikela nzambe mikumba nyonso te ya mukili azana paro ko bombo na butoko maton tongo likama tongo poke tali nzambe te yo na yo mema yo kotoko li okolinga o mema na kope pe 600 francs o mema na berso la lipongi ya zoba nana yaki nana na je so comprendre on comprend parce que changement de fréquence toi na monde 2023 mema filo kwa essence comme na mukia na mutuka bakena na nzela ngombo kita zwe yo okenzela pla okofidame yo nazo comprendre monde eza schéma katala ngangwa na seka bala sabino nini pour comprendre yo 25 à 30 ozolela nini ebembe kufa wapotika na matanga libela yo olata matanga likambo yeba te nzambe nanga biso te ba guerrier
to ya pesa élection sema na lola na ya kwata fraudeur a fait apona kita malonga te ba retourner invitation azaka yungana dans signo so fa tomba la maboko ba sentir que muta famille yo ba biso bibina bina to kozonga na sachet sans invitation mbambe fou et foutaka soko fraudeur na fait ko tchaka lwenge na inerité ben invité à solo basana 3h30 bango tu banimbi misuba bake soko raté à kotoka ba mesa banfa mako Congo la challenger biso ba to Congo la ta batu batika to ma leader moi ça au moins nga taka solo la ta la système na linga emi mingi bar poto parce que yango likamu nango yokuta nango ya makasi ya pasi oyo komisa challenger na biso na c'est qui Challenger écoutez nani Challenger aza muto ngaroboto la titre champion des arena ceinture ou a préparé boto la ceinture de Challenger o ba ya mukidi batonga basomba bazoela wapi tonga na kotika la bendenge nini ere bango bazoela nyana bakari ba ore nyanga pe Challenger entraînement cop elongi na saki na trairinga na kauka mina singa kana bagela mbeka okima ina singa soni nyosa bomwana elongba na télévision na tali bato ndenga sentiment na roda zage azalaka boyete ya baby na baby pona bonga nazaka na lokumu na telenga na nzala na sambwa pwesi esimba loi vie mais pasteur John yo vrai challenger ba vrai challenger tout monde bati ba banderole ba postuler mais to tikala ko tambola ko tro to modi banderole na yote ko postation na postila ki mo rebi na ratété wana penda obligatoire des penda de son azokte mukimo menge comme pourquoi ajouter mais na ko profiter te na l'air au Congo za na mpane na ko saye tato abotinga même na sa kwiti na ko tia maboko na poche na bambongo te na ko sela la mkana senge mbongo pa kolisanga malam na ko profiter na ko kosa Congo te pour ko mina mpane mutu to azokte kota na politique pa bambongo pa ndo bonga pays te ba muke balingi pays so yokinga politique ko mi bilango zo futa malam na bato magablo ba postuler ba porter parole ba postuler Jogo moka zata coupe ta postulé au pesa coupe tika ta bandai na bakakoko ba postulé ba pesa médaille yo postulé o chaka bi moko pende bande to kumisa meto pola match ngo postulé ngaye garçon moko na iba zaki na boutique na ben yango boutique apona valoriser ye so to zaki na logique ça liga blo ya oui sardine au postulé pour les gobelins mata osunga quartier pourquoi mama mboko yo mboko to mona makamwe pasteur John to mona c'est na to monité to mona na biso déjà na ebité Congo so bazui likambo tala ko postile ba nyati ngolo kwa mambeta ba nyati penda ko postile ko lipapa ba fini ya na mona ba to Rolanda ko postile musu na moni bango trobi na 23h on dirait baso benga bango na appel ba ko ta compagnie ba sa ki journal njo ande député ba zela kena na yete batambola kena moyi mingi bo pasteur zo soutenir député nani yo okela sima député nani na soutenir ka Congo na député ba pesa mbungu ya ndeko nanga na kuna te et puis bato ba postile boyeba bino bozo bo manzoto na ko poussa mutaki no za 21000 yo moko tongo tipo ko zolanda mutongo ko la 10000 francs na 10000 francs ozoke no sunga muninga lokola yo pas za 21000 dollars na parlement orocha longi na musala kopi ne mato zotala muninga tango ko yinda bazongi nda koleka biso mutatindika kiye yo bitindika orolu ka moko tindika yo zoke no tindika bato ne ko ya 10000 francs zoke no lata tricot moko bari yo mama pona lipo na okamwa journée mobimbo baby so orolu ka la fino no kozela wapi ogendo tindika mutake ndo bonga tango okota nyoko liale pesa mabe est-ce que pesa mabe yo moko concession zo funda ndeko na loba no polele to komi na lero to mokabela batu mususu mboko ndire biso bapaya ngai te donc faut mena voter te ke na voter muto na lingi te mote mebe ebeba so na voter te ta moni mabe na votaki mutu te so bakosa na loba polele ouais ndeko na noir sur blanc d'abord mboko Congo na linga ngoli sute mais pasteur toto ke noté d'ailleurs qui point na place ko wana za vrai point mboko Congo linga ngo sute mais à l'époque to monaka ke ozaki na mikili ozonga na Congo na kendeki na kenda série ngo sona zaki na makanisho ndé na zonga te ah bon je te dis devant Dieu ndeko na za noir sur blanc oui to ça na lobaka ba cœur ouvert Congo eza mboka na nga ndenge Congo ezo sala baninga na nga mabe na misu na nga danger na minute onga so nzamba sali grâce à so mona ta lipa bongo baninga vraiment ndeko na bakango chaque fois pe na ozongela ka dajo
na vanda na lopango mère alamba tozake belé na kidiba na kuta na couleur ko iba na iba de misunité pour na bi que ça famille nanga na iba musuni moko na kena ko bomba likolo moto na brique na kidiba na tala bazate na kena na mabele na mela pourquoi na zonga deux fois te me batu bazaki te so na ibi deux fois na kosi famille manka bino ko iba na bino bozo pe matin ndenge ni est-ce que ba vrai congolais jamais ya tolo bakako ba futa makamala mon équipe ezo gagner bino bozo futa ma chère ndenge ni tolo ba te même comme na loba ya ba piste clé aya na ba no polele ndako envoie mata kweya ba 300 000 ne funda kazaka patron bana bakasa vu tokenda bagombe bandako akalo erenya to mwenengo beba bandako siki batongi betage modèle kanda ko talke patron azaki awa Congo ata bebiti na sako zaka na kilo na Afrique bato bazo sambisa Congo ba responsable so yo kinga so yo kinga na ba no polele yango nga omiko sa la politique te parce que yo ko tate poso na koti openga motema passe d'abord nga na tanga te no sani na politique big so na simbi fona kamwa. Vous comprenez? Vous comprenez? On a un souci dans le camp. Banyama bakende église te balinga na koleka biso batuto ebinza nzambe. Kasa muninga neso bakangena na bale basaka tu babotola yi. Ba yepa bale bokende botikela biso mu. Est-ce que bakelo sam? Ma ko kela muninga uti wapi? Biso awa nazoli amonga baninga bazokema mekara. Même ko tela bangolo kama longa ba vivre rien. Ko yeba ke tozana mascarade. Ya umena batei na batumsuna kama kaso na lobi mabe. Botia nzambe na place na yebo kota nzambe na makambeta liete surtout batei boyebi bato ba sala mabe po balo belango fara oto chamboka na prière est-ce que Congo bako chona mabondeli Congo ebebi wapi Congo ebeba ta yo pasteur yango ba sala nzambe balingaka uti balinganga te na bakande polele problème nanga bango nde ba na touche boye na komba nzambe bozo sala nzambe ndenga ningite ozo comprendre boye na ndenga mascarade bozo wela ko flatter bato bambongo bo piller mais bo pesa solution te or ngai te ngai ngi biso tu to que to comme na rond point mais des pasteur oui ça la raison bien sûr mais mboka ni ezanga mobola biso to ko sala ba riche te quand même bola bazangi te mais faveur ba bola e banaka mutu mso abonga te malambisi damasa moni bana baninga nzala tendir bango sani moko c'est ça patron vraiment oui ça la tout journalier atali ka ndenzu ne bango bele afa muninga ke musala zongi te chela bana baninga badi est-ce que chama na kipetre ayoki ma ke baza ba congolais ne tinga to le pango moko so balali nzala ko bana nga komi danger nga kutu na sala kana musala fome na lesi ba to locataire mususu e bongo bino ya to ba polele ko ndena même isata za na ordre sata le kama be même mutu mtoko sika selo kalkila ko ibana na ye o ibali pour sika na bougie ya oui pasteur ezoya oh biso do bakakatake non lisu muno se zaka ndenge moko do sata opini biso ndenge moko donc ezaka ndenge moko te ngana lobi kana loba mais au comprendre ngana lobe no wana ndeko nanga landanga bien très bien papa au moins makamto so lao batu baoye bati tana biso yango mon frère ya ne cheki musio ko kweba ko seli yoyote o forsaka police la passe motema babetela mutu te oyebi yomo ke na courage mais makamna wasa le balani tenanga mboke tshela biso kale kabela ba expatrié par l'air nyonso likamango za $100 loka ba pesa expatrié confiance ko mo pesa bino 30 vraiment mais falo za 100 vraiment $20 a pesa chef azo futa na l'état déjà zo kambongo ofele sa musala sa ya malunga a coopération na libanene ndeba pesa kembo msino ko bate mapako sa baninga ne ko congolais alate lango cravate fa na biro ndira bonga ba makanga zo zebele na mbongo nyoko bani baninga na oto polele batu wana est-ce que bango na satana za malamu faut mais satake bango pire ba l'équipe tout ça plus que ça même on comprend nga très bien très bien oui nazo biso ba vérité akole kananzela moni des autres batu batomboki pona salaire rolo ba ketin ba expatrié bo nyoko ba nanga ba congolais te abengi ba solo ba kale expatrié ba bomba yi ali ba congolais bo le kana passe après ça ba ke ba za ba fainéant makambo isa na RDC ndeko na wale beloko ndimanga te nord c'est blanc congolais za premier traître oui Judas za congolais zonga na film Jésus ti suka Judas za na ba do congolais le quoi n'est ni pasteur démontrer biso na bisa oko mboka nini nazo sala nazolela mais nazolinga ngo te na pesa batalibanda confiance koleka vraiment papa paye vraiment so yebite na le belo clair ya faut vivre na paye faut ça vraiment maman na challenger ko vivre na Congo yango moni na pesa batakwiti sous fautité ezaka masimu pona tout le bato abatama na sima kwiti ba mona ka passe ya vinde ba okena konuna sambongo tika balangwa ezaka bakota koma sa ba likambo ikola fait oyo
mboka moko tongo tipo kasi ofani normal ko bela afesel ko mona makambo bato obima be mwana na bimindi kila likolo mokate mama na atambola to teka manga ko pole tuli ore balanda manga bazolanda moteki manga banzinzi yo banzinzi yende manga mboka moko perturbe bana mike ba kolia muke me ko sumbebele twa kolia ebebi ke pesa déchargement na kota ko sumba o sumba na michopo mboka komi perturbe Nazolo Belayo. Oui, c'est Pasteur John. On comprend très bien. Très bien, très bien. On a le belon de Konango on dit maté. On dit ma. Mboka moko mutu to comme kanda on dira ça faire na batu. Oko kende nzela ko sona kina batu kanda o ta moko kende ti ko ma danger. So pokete mabe. Nano certes mo so regretter ba futa ngade amu muke. Tala ba regret. To tambla na makambele kili felo na kilo mboko. Ko ya Kongo ko banda ko pela noki. Oui. Ya on dit mangate. So ya nazo di papa. Mukia 6 ans na Congo soko tali aza kwa mundela 21 ans na ba coup d'état. Mwana 6 ans ba chagrin asekakate abeta kanzango te. Bale kufa na quartier munduki ni akotire pa sanga lipa. Mama ya tia Melia sinda na tongo pa mama mwana zo fa na kwalo kwa na biro. Oza mama tipoka toko mi cheje akoyaka di chete. Ozo seka. Yo. Oui, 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 Pasteur John. Ezoya. Biso. On a un conseil sérieux. Oui, Congo, so kazaka mutu bakene prière ngaza na makambo ata 10 000. Oui, oui. Milima bimaka na bangula yeso zaka muke. Congo ngabi misapenda milimo doki pombo en tout cas. Quel désordre. Ya, na un conseil. Tambola na ba cité kota na ba quartier na gombe ba betela katolo na mbinje zo dinda na mai vraiment na kamwa na mona ngo si vieux za la kate nzele bukani muke na nyaza na makambe tali ba nzela prince na ba makadam baninga na poto to mona ki soki ba bambi bo mona ma libele ki deju ba sali cercle bon ça tu vas couvrir na nazo sango l'état population aza ya biso photo tcha bango na ki na kimia awa te ya na zo bisa bakofana ba biro bazobelango pe ba français okobunga te mboka o etondi ba orgueilleux et putanaka te orgueil efandi pa ba musicien ba théâtre na ba journaliste on a belo polele oui ba journaliste peut tomber ba journaliste bokota na compte ba star pour ba star tellement mon na te voisin ba tumsi ba chako ka oko se mission o lataki ma be jour wana bazota open émission na pe ba ocha yo ka faut ça ko bonga maka pa émission o lati na mama ko 3 fois ba bien comme il faut photo parce que problème nangeza yo ka bisiko o faire ko salati ba docteur so baza na fier ba malade ba ko kufebeli eza bongo ba maître so ba komi na fier ba ko bimana bana basi ebele me bana mele musu ba ko kosa ba ko pona ba pesa nzo zoto to ba ko zabisenga senga mbongo ba corrompe bana ba soda ba ko za na fierté ba ko na tendance ko linga côté moko politique esenga fierté pour mo konzo gérer mabe mo kondi faut ça quoi sango linga ba tutu ba dominer pour le coup monetique la kena gérer ki malam so mo konzo komi na posa bango baza na senga likolo mboke ku e ku fi salaire robe ba yimo ko liko ga o gagner église so ba passer ba komi fier hey mboke ko marché te nzamba ko yaka sur une église ngote aboya ba telo fundu ba tay minga lelo ba koma fier o ngainde comment lisanga ba sala nzambo beta tolo or bible lobi ke mosala nzambe mukene munene azalaka te soki obeti tolo koza doye bongo Abraham na Moïse bakocha bango wapi na vrai doyen na ote ayo ba sérieux problème soko yo kinga linga ko zaka toujours humble mo fe bate ya Congo bana lo fundu moi likamuka so ba be ngai te ko simba te ba solliciter ko benga te na mosala nzambe ba luka ke ko luka mosala nzambe saka prière mususa petit solution sa ba kutuye to mona na ba bible yesu asala big sabi ko lo bateke za nga asimi nzela ake atolo bakako yo mtoko kena te mais de comme na motema so pelanti o lobby comment mosala nzamba beta atolo ka publicité ko latela mba vraiment o sacrifice yoji batindi oloba te basala nzamba lo bakoma ko loba oui to so mona ngo mana ba no polele akomona bata bandi ba kombona liboso batanga mutu tel yakuna se batanga mutu yena se okondima na nan lo fundo ye nzamba ki akimi simako kocha kibomoto papi yebino mbongo na c'est blanc oui kene begisa lelo prière ni basala mutu akwe abika lo baba kosa oh Pasteur John sala kanango bakoma rare basala nzamba atikala ya muke so ndimingo original
ya vrai bakima nzela nzambe lokwa bakoma na mbongo tokanti nzambe asala kaka na mbongo afungola bashema basala nzambe ebele so tomone bango na mbongo oyo nzambe asali appuye nalobaka nanga pembe oyini nayebite soko so comprendre. Très bien, Pasteur John. Naloba polele tokomaka kotoko mwana mbongo seke nzambe asali tala egisa lelo egisa oka egisa ezaka na mbongo bato batondaka plein kombele bato oyo bachange nzela bamoni nzela nzambe ezoumela koma baministre ya mokili bapila biso na mbo biso tu baministre okona bisa nazo comprendre très bien nalobaka nanga polele nalingaka te soki ebebi botya nzambe liboso nzambe asala nyonso atya nyonso buzoba na biso biso moko toomona avec ekuta mona te me mabe soki ayoka ta na mongongo abaka bokimisanga awa bongo yo ozomona biyaya Pasteur John obangaka te tala ye awa namoni oza na sécurité te loro te mais ozodevoile makambo na bango nalobaka makambo bato te oyo akomona esui eseke aza na kati nalobaka polele mpo tota nzambe kaka te yaya nazoprevenir bato soki ebebeli bino nzambe ana kati te mpo buzoba osalaka nzambe azobomboti lelo ayebi yo bokoti na buzoba bokabeli bato courage koma courage nanga mpo esimba neske pa pasa atyanga maboko pati akotyanga maboko so na likambo na asalaka ezosimba te nasengi solution na ye nyonso eza ya priere te david abengama mwana nzambe asala priere bitumba nde mpesa ye makasi joseph abikisa pe asaka priere sagesse nende esunga mboka boniko bino biyaya abengama mosala nzambe te bolingi nyonso ezalaka na priere kongo mpe binga fo tosala priere matete koma na elonga bekende matete eloko bolingi. Pasteur John sikoyo toyoki tolandi très bien siko eloko ni effort ni yango oyo biso peuple po tosala po kongo ebonga parce que lelo kongo yango toleli po ebonga ezaka ngana tolingana eya nango kalikili te kongo abeba te bolingo ekufa tokosola nayo na lere apiaka soki yo ozwi tonga na zwi na ye comme so ennemi veme bataliban nde basepela na nga ke yo place mboka ekufa soko ondiminga toza na susi ya peyo oyo te me tolingi kolia ndeko mbongo nango mingi naloba no clair ko yaya ndako na bino ate oza motema mabe eza mokomisi kolamuka to baza tosimbi kombokombi balingaka wa te. Pasteur John, en tout cas, Toro Kabonate, ça que tu as lisolo à couple. Pasteur John, en tout cas, il y a ça passe ces années. Léon a Congo comment pour Obala, Ochamwa Sinandaku, il faut osa na mbongo ebele. Mais tout ce monde que tant que nous mboka musu ezali pour na Obala, faut que ça mo organisation moko boye. Et là on y est ça la que osa na mbongo. Et là parce que na basi ngo lelo, ba ko mako kima biso, tant musu posa na ba moyen te et le côté. En tout cas, c'est simple. Yaya, libala, ezaka libala, ezaka tendance ya mboka ndenge ezokende. Mboka na biso na Afrique, ezaka neti ba mboka nyonso. Soko tema kama na Congo, ezaka na Angola, ezaka na Brazza. Yokanga très bien. Lelo yo, bolingo ezaka sur na place ezalaki te. Bolingo lelo comme le la troisième qualité ba chinois, ouais simbaka bien te. Nandanga. Très bien. Bolingo ezaka na ba 1980, 90 suka 2000. Lelo yo na molingi na bazolinga bazana bentere pecho na olinga en attendant na comme na la na changer moi si pas zako ya en attendant na lingi mobala mbongo lobi na tiki oyo mutu za ko mitika likola pia ka shebango balamba kata moni mobala ba $10 mitiki nzota kanti bolingo mobali musu peta ngazolinga moi si caractère na ndeko funda moi sa kimayo moi si momba mona yokanga moi si alingi atala ba mbongo miki opia ka ye 50 100 likolo bandi ba fantir koyaka na ba drink masolo ebele mwasi akamka motema na lera piaka ara bandi kosoba mbongo rola mwasi affection ndongo linganga so bomengo te bandi ko mena commencer à sentir que mobala za venir te na piaka ko linganga na mbongo akokima na linga de abu bul abando so ba ide pembeni nde makambo eza bolingo ngane baka ya kala mobali azanga mbongo mwasi so betele tolo pa bandeko na ye bo finga mobali na ngata za mobali na ngama baleki ba musu so monika mobali ya ya ta piaka mafandi nye mwasi a valoriser mobali fa mpe babangi ye lelo te. Bolingo wana esila bolingo zakana basi yokanga basi babima ba victime po bayamba ka basi betaka kanu makasi koleka mibali mobala ko bima na basi 60 mko ba ko kanga so kasengi par deux sili moi ça bima kana mobala mibale ma so ba yokani ba kantoka ndumba libela or mutabanda mobali yango moni
bolingo etambolaka na mwa 100 francs mbongo esengaka mpe ebele te bolingo ya mwasi soki alingi yo aliaka neka bien amonaka mwa banyongo ne futaka yoko na bano pole soki mwasi alingi yo na verité ndoki kutu mbongo mobali mawa bokozala na dio moko ya bien pe soki osi mbongo sa ye basimbisaka ye ana bandeko ya libala ofele te okutu basalaka nga lupama bani kutu basalaka nga lupango bakontina kopesa mbongo na famille ya mwasi ti lelo yo nanga tosala nika nga lupango ozwa mwasi na horoscope asemi baya kotika epatika libelo ndiro bala ye okangelaka makasi lokwa kapore na jidan olamisaka mwasi bamikunga komi mbanga lokwa makero likola biloko ya ngai o mobali nini mwasi akomi nzoto makasi lokwa kacher koliaka biloko ya kokauka eleka mingi na kotutaka pone bavoisa biyi bapake o mando ite mando ekoseka mini eloki elongi na ebele mama mwasi abebi ye tala nazebisa yo mwasi okosengaka bamungwa ndenge kosenga te kosenga akamaka na potopoto ebeli bien eza na solo kitoko mwasi akomokama na potopoto kwa na mboka omemi mwasi kudi Adrien Mbongo le quadruple boss yo mto ela pasteur John ozoyoka batolia pete bapiste epi ndako mobala alekaka piaka bana basokelonge bavoisin mpo batondaka mingi kuna oza bana 4 mosusu elongi ya voisin mosusu elongi ya fa tellement mwana akendaka bakonge alongo elongi na yo o ndako nini mama bochange kobota bobongisa libala kaka tobali ekende nsima libala mwasi na aliasi afanda lokola na kasho bakangele na kan bawenze moko ozomona ya bibamba mwasi aza na kisasa po amela tia miliki ya fer otyaka nga lite olobaka boye te batro bute oyaka nango na bare osolaka wapi banda azwazemi kaka conjoncture namoni tutatiki me ya tinda bulu kutuselanga me ya sinda mobali na libala otinda mwasi azelo me ya sinda bavoisin mama kobota na ye te alkaida wakoyoka ayoki bastecha talo sekia Adrien Mbongo le quadruple boss Adrien Mabaya ya Jaima Luvinga Esther Kolosa ya comme prêtre mère Kajana Kweti ya la mama Okito donc en tout cas bino est là pasteur John Adrien Mbongo c'est tout yo dans un système ozora pasteur John il a biloko na nzungu 3 jours ndele makoko frigo ezate ado chauffer biloko quartier mbasola ngai nana na ba citron na quartier oyo nzoka nde mbimbi na elali 3 jours ngaye panzani quartier mubimba mututu mbanga bebi lokwa likam yokai moko nango kaka bwe bakisama ya papi ndambo yako za moto mama nzamba pambola merci pasteur John Obobaka fort en tout cas déjà de oya ba piste ba patolia pété yango na changement de fréquence libala eza différent okota mwasi na libala afandaka chaque jour tongo ti pokwa ndoko mona sikoyo ke libala ya pete te mbongo ye moko tondaka bien te bokoma mibale lie sa mwasi obotisi mwana na mwana aliame yo oyebi kamaka na oloba wa très bien ndo mona mobali mosusu obima na ntongo asili nzoto pantalon neme okomi lokola balatele na motu mosusu okobwaka ceinture mpo madusu to ekosila okomi okanga na singa lokati na singa lokola asaki ekende mboka bwi lokola kimono ofungi pantalon lokola kata onge bato babinelaka mobutu okumba pantalon boye yasa yo mo sekina yaka soki eleki bando file su te po soko file pantalon fe kwe ekweya fo kanga pantalon na singa soki oti chemise likolo mpe muke fo bakisa su singa po loketo soki takaka difficulté ya peye oyo tioko mema saki okosimba pantalon kwa shidoka poli otamba na onza nzela mon réalisateur Dani Welo pasteur John Tolandie to aussi ces missions te on le bina polele so ozobala pika pene na 100 francs yango mwana vocha mwasi lito iluka métier kopli nyo osalaka mpo soki mwasi ayobo obomba ye zanga bomengo melesaka mwasi chaque jour na bano polele azanga bilamba masantaki mobala tembe yeyo akolinga oti suka ya te kolesi mwasi lundi soki asengi ombongo mardi toleki mercredi te kotukisa abombaka biloko lokwa nguma libalo batondi kisasa nde ozomona mwasi abota bana mibale chaque jour akenda kotala mama ya bango po alesaka bana mobali akendaka na ntongo mpasi asalaka yebanaka te akokende na ndako na bango akomi lokwa mopaya tuti bapondu akomobetela mama ne barapport ya mwana ondele mama akomi docteur
Yenda tinde ko libala. Ah mama mano tika makero che bimi bekute kiti. Oh mwana oyeba. Sala nzamba pambola. To suki wana. Merci. En tout cas, c'est qu'elle est. Avec Pasteur John Torolia, Torolema, en tout cas, Tolier, Tossi tout est mais et ça, qui m'a simangonga. Oui, toi qui m'a simangonga. Pasteur John, mot de la fin pour te dire. Moi, je fais un Giwa et Mamikolo à Londres. Oyo, tu cours anglais. Vendredi, samedi, chaque 17h30 au filet. Et puis, quand on a eu ma kamba poto zali, oh, moi, na zawa pesa na poto wa pa tanga ye. On go tinda bana sa yo kende ben inscription nyonso ye. On go sala voyage robeta tour na Londres à tourisme ye. Tout le monde va me benga yo comprendre. Ya zane ke ouvert nga sunga Congo c'est local ki na ye. Azana na Londres numéro ne ngona zo pesa plus 44 74 04 01 82 25. Donc giwa mo ya ko benga mobimba. Donc to ba makambo ezaka série A. Ah, tu sais, pêcher na biso. Aloe TV, bo s'abonner bo like. Tu l'as pété en boyoki. Ah, challenge bar poto. Alombe le lokoto Hélène. Merci maman Alombe maman. Alombe le lokoto Hélène. Maman Alombe le lokoto Hélène. Oumela. Nous avons pas une initiative malam. Vraiment si m'habilite aux agina. Dani Wolo. Les réalisateurs. Les réalisateurs, na mali pe na mopandi to sana emo. Kaje na kweti. Kaje na kweti ma base na ba. Tous les changés, Adrien Maba pas les lois. Merci à toi Adrien Oumela. 2023 karaté port. Ah ça il a payé. Tu as rendu âge ce qui nanga wap. Oh mato qui t'a sorti la payé to ko ndeza ka pays. Yonde luke la place il peut robima. Ko sanga ce que l'équipe mvulu ko kitaka. Pierre Gagnon c'est kitaka âge ce ko koli bengo koko. Et puis Pierre Gagnon son famille ce qui m'a cambié mtala ta liba benyo nyonso. Pierre Gagnon m'a cambié nyonso ko garder benga na défenseur. Ata la mundu ki njoke ko ya makasi. Merci beaucoup. Dani Wolo, le réalisateur, Randy Kamba, le RK, mon frère, mon ami, dans l'OE TV, tous ensemble toujours. Kajé Nakwe, tu as dit que je suis le quadruple boss. Grand prêtre mère, Esther Nkolo, Sala, je vous aime. Andrea Mabaya, les choisis, Nyon Soto, dans les labino yatro. Oliver Mabala, ingénieur Velilouk, mon ami, mon perso, ma maman chérie, maman Émilie Mabiala, papa André Tchinchangou, vraiment, je vous salue. J'étais avec Pasteur John, en tout cas, à l'OE TV, vous s'abonner encore beaucoup plus. Émission Labino, c'est que tu vas être le matin, oh non, c'est pour ça, numéro est affiché, bon, ben, situation, préoccupation, tous en tout cas, pour aujourd'hui, vraiment, on a péci bino surtout. Merci au Bozaki branché pour notre émission. Oyo Bozala toujours surpris na émission Oyo. Et puis Pasteur John Zambala Sukate a combi déjà ya biso to kolembate ko yambaka yambaka à chaque fois que Bozalaka na posa na ye. En tout cas, je dis vraiment merci à tout le monde et surtout à ma maman chérie que j'aime beaucoup, maman Alomelo Lokoto Hélène, la coordonnatrice de la chaîne, et puis Randy Kambale. Merci beaucoup. Bye. L'amour, c'est comme le soleil de joie à partager.